Kosa poto artiste oui. Kosa poto merci pour notre présence. Kosa poto. Kosa poto artiste oui. Kosa poto merci pour notre présence. Kosa poto. Kosa poto artiste oui. Kosa poto merci pour notre présence. Kosa poto. Kosa poto artiste oui. Kosa poto merci pour notre présence. Kosa poto artiste oui. Kosa poto merci pour notre présence. Kosa poto. Kosa poto artiste oui. Kosa poto merci pour notre présence. Kosa poto. Kosa poto artiste. Ozokisela bana ya mutu wana mpo bana batala na internet. Aujourd'hui internet c'est public. Ofanda okritike mama na biso, okritike ngai, namona bana na ngai baaffichanga na internet. Bolimbisanga, ya na un des frères comme ça atianga na internet awa, afinganga Jézabel, makambo ebelebele. Je vous dis, je vous dis une chose, naza mama bana moko boye, bana na nga bakita ti Belgique, batia batia famille wana nakutela vana nde biso moso bato yebi te, mais kuna basi basere mwana, bakota mwana na baisola ye, bayebisa, yebisa papa na yo ka sikoyo alongola video ya mama na biso na internet. Mais l'enfant, il était pauvre, il était innocent, l'enfant là akini innocent, mais à cause ya baparent na ye, bake kokanga mwana wana, batraumatisa mwana wana, babina mondo oza boye, yo totiko te. Baparent na lokola batouche baparent na biso, toza bana ya bato, bakokende odenie mama biso ndoka te. Biso baotema baotesa mama, odenie mama biso, bafiche mwana na ti mwana abenga mama na ye. Donc ti bakangi mwana na nde baye kolongola internet, baye kolongola video. E bazosala ngo video nyonso ti lelo na page ezalaka ata moko elongi ya mama Rose ezalaka te, parce que baza bana ya bato. Donc ntango bino bosala bato mabe, boyebaka une génération qui ils ont des enfants. Yo moto oza habitude mpe matisa ye, matisa ye miniature, soki signature yaya, tout se paye ici bas. Signature na te mina mina, continue mina mina, il y aura un jour kende na miniature, ça finira mal. Même na yo te, ça sera même tes enfants, même tes arrière-enfants, de tout ce que nous faisons. Bolelisa mitema bato, bafausse témoignage, bolelisa mitema bafamille ya bato. Mais n'oublie pas, tu as été créé, le souffle que tu as là, c'est Dieu qui te l'a donné. Aujourd'hui nous avons nini, hein? Totole bato bakanga biso combien? Baloris bakei biso, baya komilo sia, bakeya baninga bato komi bakufi so, bakoli na nzongo, bamama toki na bango na mboka oyo baza sous. Est-ce que la nature nous enseigne pas? Mais nous continuons, continuons toujours à faire du mal. Congolais, bandeko na nga, famille na nga, toyaka pamba te, toyaka po tolinga bino. Ti mina déplacé obato otalaka, toye kokende te. Nga nakota ti place ya bar, nde nakota kuna, nakenda kuna na mimeke kasangola, nayebisi mama nde mosusu oteki obosana. Alleluya, ate ekoti yo lelo te, lobi kanisaka makambo wana lobi. Lelo tolela mami Mimi, c'est vrai, lelo mokolo ekoki, parce que c'est Dieu qui décide. So Nzambe alingi te, okufa te, mais so Nzambe adécide okende, eza biso tolobi Nzambe lokuta, ata tokati bilamba. Il est temps pour Mimi, c'est parti, Mimi est parti, mais nous qui en sommes restés, nous devons se repentir. Toza obligé topesa bomoi na biso na Christ. Ebele baonéglige Nzambe. Yaya, kosamba eza kiyuma te. Okende, oyebi, okokende mpe église te, mais obongola motema na yo. Bible wana beso tobongola église te, mais bongola nde motema. So obongoli motema, ondimi efase, okotisi na kati na yo comme Seigneur et Sauveur, yebaka ngo Yesu wana na suka okutana na ye, okutana papa, oleka te. Tokimaka mabe, bandeko nanga, totika kosala mabe, totika kosala mabe, bandeko na ngai. Eloko na ngai natinga na pokwa lelo, tolela Mimi. Ngai namoni lelo bakanga na Chateau Rouge, vi video na ngai nasalaki na ye etourne, bato so bamoni ngaka, toyi na bamama na bamama, bato bazolela mama Rosa. Soki nateli population ozolela Mimi boye, mais ntango normal olakisaki bolingo yango. Alléluia. Et sur le monde cet amour là, quelle critique Mimi, Mimi n'a pas vécu? Bafinga mabe, boloba, lelo Mimi alali. Bandeko na ngai, bandeko na nga, s'il vous plaît, pardon, aimez nous vivons, hein. Tolinga ntango toza bongo, toza te. So moto akufi nde tolobaka solo tolingi, mpo oyoka so motu te ayebisi bamebele bazo accuser nga. Nga nayebisi bato bazo accuser yo, babi mabe, baloba kati no, bakotola bango nango te. Eza badeso baloba bato, ata baakize yo, soki na kati no mabe eza te, eza nul, sans effet. Est ce okobeta Nzambe?